Papa Exaucé, boni? Obenga papa Exaucé, omoni nga na memi mwana na apesi biberon. To omoni nga na porte ka lebele, omoni nga na pédiatrie. Fufu eza pembe. Eh? Yo omoni nga na couleur ya chocolat. Te, parce que naluka fufu ya pembe ya ba Congo. Bongo na tekelo fufu batia goudron mpo wana. Yo omoni ya nini? Basi omoni basi oyo ni to mesa omoni oni makadam ona kosopa goudron. Te, mpo bamisusu basalaka bomwa bazwi fufu ya pembe batie likolo na se ya mwindu, yango nga na boyi na nga. Oyo tonga tosangisa mélange wana nyonso ezali loso na madesu. Ah papa, so fufu eza ya pembe tielanga kaka. Oh, yo mona de fufu bapakola ngo carolite. Nazoluka nde fufu ya pembe. Yo talon bana banda koobserve omona na couleur nini? Nakotala. Obanda banda oyaki miso otiki na nzela omona te okomi ya ndeni. Ofiniki yango chassette. Yo inge nafinika yango nini? Bulangeti. Fungolaka ye natala. Nafungola nini? Cercueil oyo bakoki kosida bakende na mofinu. Eh, eza kwanga te mpo nasomba yango na makasa papa. Boyo mpo fungola obanga nini? Eza courant te ke so osimbi elenge soki ekanga yo. Oya kotala fufu yango wapi yango? Eh, Nakabi na courant. Naobanga maloba no makasi. Yo inge napesa maloba ndeni? Oyo batiango bilemba to balayisi yango na dongodongo. Eh, papa wa maloba mabe eh. Omoni teke yo maloba obimisa ebima na badole oso moto ameli yango azwi guérison. Eh, mbadi nake na nga.